commissaire général de la police nationale congolaise. Comme d'habitude, nous sommes sur les lieux pour cette occasion qui lui est offerte pour parler à travers les écrans de la radio-télévision nationale congolaise à la police nationale congolaise sur l'ensemble du territoire national. C'est à partir d'ici qu'il s'adressera directement à toutes les unités de la police de Kinshasa, mais qui représentent les unités de toute la République démocratique du Congo. Pour vous faire vivre cette cérémonie en direct, nous aurons pour les Swahili assez de Congo, Marie-Claire Kaboko pour les Chuluba, le Lingala sera assuré par Nadine Kabobi. Et le Kikongo par Wivin Diata. Et du côté de la police nationale congolaise, il y aura le commissaire principal. Monsieur le commissaire général de la police nationale congolaise, mon général. Monsieur l'inspecteur général de la police nationale congolaise, ici représenté, mon général. Messieurs les commissaires généraux adjoints de la police nationale congolaise, mon général. Monsieur le directeur général de la direction générale des écoles et formations, mon général. Mesdames et messieurs les officiers généraux de la police nationale congolaise, mon général. Mesdames et messieurs les officiers supérieurs, subalternes, sous-officiers, brigadiers et agents de police de la police nationale congolaise. Au nom du commissaire général de la police nationale congolaise, je tiens à saluer votre remarquable présence en ce lieu à l'occasion de la première causerie morale du commissaire général de la police nationale à l'intention de toutes les unités de la police réparties sur l'ensemble du territoire national, ici représentées par celle de la garnison de Kinshasa. En effet, il nous souviendra que depuis son avènement à la tête de la police nationale congolaise, c'est pour la première fois que le numéro 1 de la police nationale va s'adresser solennellement à sa famille professionnelle. À cette occasion, le programme ne comporte que 2 temps forts, à savoir 1. Causerie morale du commissaire général de la police nationale congolaise. 2. Briefing des officiers directement impliqués dans la sécurisation du processus électoral. À présent, hymne national. Musique, galon. Gardez. Vous. Au centre. Présentez. Alma. Musique, hymne national. Repos. Sans transition, nous allons démarrer notre programme de ce jour. Aussi, à tout seigneur, tout honneur, le protocole invite très respectueusement le commissaire général de la police nationale congolaise pour sa causerie morale. Mon général, je vous en prie.
Ça va? Ça va? Des dispositions pour remplir efficacement sa mission. Nous allons le suivre. Clairon, garde à vous. À droite arrivée. Gardez. Vous. Faites porter les armes. Au centre. Portez. Musique, ouvre les bancs. Musique, ouvre les bancs. Armes au pied, repos. Armes, pied, repos. Officiers, sous-officiers, gradé P agent, il y a police nationale congolaise, il y a Congo Mobimba, représenté par la garnison, il y a Ville à Kinshasa, Mbote, Pebobo Tunabino Bansu. Lelo, ezali mokolo o epesa meli biso, tokutana, tosolola mboko makambo matali, bolamu bwa mosala mwa biso. Biteni bibale, bikosengela pona masolo malelo. Ya liboso, bomo mesano, tokoloba maye matali discipline. Discipline ya batu mbula matari. Kotosa mitindo miaba kondi banso pe mitindo mia règlement. Kotosa sikasikawa pe kozongisa monokote. Kotosa bakonzi pe kopesa kimia. Toko memye bakonzi kopekisa mobulu ndenge moko. Na kati da makambo matali discipline. Yangonde loyembo na biso. Omosala se a bendele tona se a drapeau. Eloko ya liboso ya motuya ezali discipline. Discipline ezana biteni bibele. Elateli na yo. Équipement oyo police est doté yote. Okoki kolata yango te. Lokola naza komona ba kagoul. Naza komona ba teni mususu ya noir. Alors que oyo pesa meli biso ezali ya bleu lokola oyo. Kolata teni couleur mususu tolangi mususu. Ezali indiscipline kozanga discipline. Kolata bikoto to botine. Oyo ezali couleur noire te pesa meli na musala mo aleta te. Ezali indiscipline to couper kozanga discipline. Commandant nyonso sengeli atelema makambo wana. Zambi soki ote ya mulongo. Bazali komona ba policier indiscipliné c'est-à-dire balati mabe. Yo commandant oza commandant mabe. Oyebi eloko za kolukate, oyebi musala moyo te. Zambi elobami, il n'y a pas de mauvaises troupes, il n'y a que de mauvais chefs. Nakati na discipline epekisami kolangwa. Olibanda to kati ya camp. Na ebite okolimbula nini na 10 heures. Agent de l'ordre. Soki ba mesala kobenga biso ba policier. Ngala lingaka mingi kobenga agent de l'ordre. Ba pesi na kimia. Na 10 heures aussi olangwe masanga. Yebi sangai. Soki ba bengi on lomba
soki adresse mabe omilobite non lokola nazali molangu nazali moyibi tikala kene kokota na musala wa police na musala wa soda oponi adresse mabe parce que na musala wa police to wa soda basembola kabiso balakisa kabiso ndenge ya botamboli ose ya drapeau na kati na discipline baye bazangi kotosa baye bokonzi balobaki service intérieur batio na poste de garde awa okoti na 16h 18h yona za kuna na victoire obino na ke kolia biloko na malewa otiki poste na yo awa kozanga koyeba discipline koloba maloba mabe ote ya baninga ovandi na baninga boza okima mbangu bozali koyemba yo na kati na bongo na yo lokolo mesana na makambo ya bêtise ozoko bimisa maloba mazangi tina okati ya bato soni ezali te ozali na baninga ya basi na baninga ya mibali okotanga polele biteli bya nzoto na soni te kozanga discipline e na kati na kozanga discipline na kati na koyemba manzembo ezanga tina oza kofingisa esika outi pamba te biso baso lokola totelemi awa eloko ya liboso ezali éducation touti nango na kati ya mabota soko banayi komela bangi uto ndako ya baboti oye nango na musala oza kokoba musala na oyo ozalaki nango tango oza komela bangi mpe bazopekisa yo te kozanga discipline e na mosala na biso soki discipline ezali te noki okozwa makambo yango balobaka soki discipline ezali te bato bakotambola bontaba mpe bakokima sikasika awa soki likambo likwei yango bomonaka na poste de garde soki balobi kuluna baza kuna 50 metre tula mwisi policier aza na poste de garde eloko ya liboso akimi raison nini o nazanga moko naza na munduki te yo musala ya polisi okota kaka pozalaka na munduki na maboko mpe munduki oyo ezali koya koboma ennemi eza ya koboma kuluna yango wana esengeli na policier nyonso kobanda na ngai tina se kosala makasi kozala na discipline okokuta policier baza kowela volant na conducteur okuta policier aza kowela kokota la kati na portière tango policier conducteur akangi nini ba vitre na ye makambo ya soni ezali lisusu te surtout bino bato wana boyebi bango soni ezali te baza kotindela biso bafoto ndenge boza kosala balabala naza kotindela yango commissaire provincial ngonga nyonso mais soni eza te lokola nalobaka na bandeko na ngai officier il y a moyen de commander autrement balobi na lopoto la pitié ne fait pas la force d'une armée ou de la police la pitié mais mawapema lekate police ezali ekunde te police ezali te kozalaka moyibi ozalaka bandi ozala momeli bangi oyo ba bon lokola na sina meli bangi mbala ebele na tondi tika kota musala police mpona koba kuna ezali fait vert elingisami te tribalisme elingisami te na kati na police ozali commandant quelque part nzinga na yo nyonso kobanda na assistant secrétaire particulier nana etu kaka monoko ya mboka moko
wana ezali musala mwa polisi te. Policier nyonso oyo alati teni bleu lokola yo ndenge okolakisa ye kosala yango akosala. Oyo likambo omona ngai commissaire général kuna ndakisa komona ngai gbagba okuta kuna secrétaire particulier ngai kuna banga ok okuti comptable na ngai to conseiller financier kuna boyebi ba kombo moko kaka yango wana eko lakse mais finalement eza musa police musa l'état tika bizaleli wana kamata policier nyonso lokola policier oyo okoki kopesa ye mitindo pe akotosa miango tika makambo ya kozala kaka na monoko ya mboka pembeni na yo ba oyo bazali oyo ndakisa yo chef de section commandant peloton obi bon ça va nalongola commandant compagnon nati aleki na oyo wana sikoyo kotia ye wapi oyo longoli ye wana kotia ye wapi wana ezali kozanga discipline yango wana pe na mosala mwa biso matao kita motema baba efutaka te makamususu maye matali discipline ezali apolitisme ya police na article 183 ya constitution et lobi na yo policier kokota maye matali politique était quel que soit votre grade tika makambo ya politique bayi politique basala makambo na bango zamina politique tous les coups sont permis kokota politique était tika politicien sala makambo na ye soki yo policier koti politique okokabola bato or yo musana yo ezali agent de l'ordre koti akimia bomoko bosembo ezala kati na bato soki ozangi discipline okosala politique na kalisi bomoni ba politicien bazalaka ba indiscipliné lelo kokuta na parti oyo lobi okuti na parti kuna mokolo kuna okuti na parti kuna kozanga discipline yango discipline personnelle ezate biso banda tokota musala police tozaka na se ya drapeau parti politique na biso drapeau yango wana etene ya mibale ya maso na biso ya lelo ezali makambo matali élection to boponami tokomi na mbala ine ya kosala maponomi okati ekolo na biso bozali bapaya te bozali bacongolais de père et de mère boyebi ndenge mboka na biso elekaka na kati na ntango ya maponomi to mpe ntango ya propagande oyo précédé élection agent de l'ordre to policier mosala mabokengeli ba électeur ba bureau de vote na ba urne to sanuka obwaka mikanda ezali mosala mwa biso ba policier et puis tokosala mosala mona na ndenge mibeko milobi eli koloba tokobatela bato na biloko bya bango azala n'importe quel parti politique etali biso te azala congolais de père ou de mère etali biso te o azala mopa etali biso te kobatela moto lokola yo na biloko bya ye nde musala tokosala ntango oyo ya propagande to élection kasi na ngina benya matoi mabino otango ya propagande provocation ezalaka mingi okomona bato ya parti tel bakoya ko provoquer oh non police ya sali mabe keba na provocation résister na provocation soki candidat ayebi ki akokwea ti akolonga te akoluka kwesa que non la police n'a pas bien travaillé oh la police sali boyete
yo kolanda wana te salamu ayo soki mutu aye akota na mulongo kotisa ina kimia papa kota na mama kota na mulongo kende ko boka carte na yo même ata soki afingi yo kolanda yango te likambo na zolo bango c'est par expérience toza na 4e tour ya élection na kalisi bomwandi nde balobaka nini oh police asali police soki ayebi ke akozwa te ayebi ke akokoya oh bien un candidat malheureux akoluka raison akufa na bato ebele mais malamu akufa na bato a parti na ye ki akufa na bato ya l'état alors senge na biso ko pesa ka bango takate bakaboli biso ban so teni ya sika to pe ba ko kabola yango mikoya teni oyo epesa meli biso te kolata yango te kobanda bereti na botini bilamba ya muindu boza kolata eza na kati na liste ya bikelakela biso te olata bacordelete bamosusu bakolata wings parachutiste soki aparachute wapi ye moko ayebi na moi to na butu kolata bateni biloko na nzoto penepene ati ya pau ati ya soka epasoli ati ya nina sima non agent de l'ordre lata nzoto teni malamu kotia bipasoli na nzoto te okomona atie poignard atie machette oza kuluna lata bikela kelabo elobi règlement pendenge baiko bakonzi bakaboli biso ko banda ekotiti na bikoto oyo teni ezali na kati na liste bateni na biso te kolata yango te etango bokozala na makambo matali baponomi tentation ekozala ebele ikambo naza koloba bato oyo bazalaka na mbala mine oyo esimbi leki bayebi makambo naza koloba bakoya kopesa yo mbongo mpona babure irne batia bato na bango yo lia minu kobouge te vanda esika na yo aluka na ndenge na yasala oyo alingi me na nzela na yo te pamba te lokola naza koloba mpe naza kozongela ndenge bazali wana bakandida bayeba kokweya bayebani ke ngai nasala kaka mpona kosepelisa batu kosepelisa base me na kozwa te babiyebi me soki akokweya akwela na nzela ya bapolisier te akweya na ndenge na ye moko moto ya kokorompre yo zwa mbongo tia na poche landela règlement soki aye apesi yo mbongo ki osala boye yo zwa mbongo tia na poche yebise papa landa mulongola bato nyonso kosala oyo asengi yo te kosala yango te pamba te lobi ekokwea na mokongo ya polisi mpe tokosamba mpona kosukisa na kosala résumé na masolo ma biso ya liboso ezali makambo atali discipline ezali elateli elobeli etamboli baye bazali kosala mosala na kingabwa baunité oyo bazali na kingabwa komandala bango keba nokinoki te yo kokende kosamba nasengaki na auditeur général me mokanda mokomi nsima mbele bomonaki baauditeur supérieur na auditeur de garnison on va travailler autrement soki na mikolo mizali koya toyoki tenesika fulani policier asali makambo boye commandant okorépondre pe okorépondre okosamba sima liboso okoti na ndako yindo na sima nde osambi pe okosamba ta sima sanza motoba pona nini agent de l'ordre otia désordre pona nini agent de l'ordre otia désordre
Et tant que l'agent a un commandant, il a un peu vendu. Makambo etali makambo ya ba ndeko na biso babengi bango ba kuluna lokola epai na biso moko lelo tozongisi egui na zero na kanisi makambo matali kuluna tokoluka solution pe solution ekozwama pa matel l'état za l'état tokosala mosala mwa biso avec professionnalisme. Boyebi professionnalisme la kisini. Professionnalisme eligi kolobatango ozali kolia biloko sola matungule mona eyo kanate. Sola aye eyo kanate. Bongo esenge to sala musana biso na professionnalisme. Soki tole aye to matungulu eyo kana solote. Tokobate la bato na biloko bia bango. Batu mabe bambu mabe tokolongola bango, tokopesa bango o maboko mabazuzi. Bakere kosamisa bango. Et tokosala yango na professionnalisme. Oya zaina mato ya koyoka. Oya lingi kosalela. Oya boy kosalela. Tokosala mosala mwa biso bomo mesano. À part élection, à part campagne, boyebi ke Noël na bona nezali koya. Kobatela bato na biloko bia bango, ata bato balangwi, kobatela ye komema ye sika kovandisa pona te soki molangwa mosili atelema azonga na ndaku na ye. Toyokani? Musique, garde à vous. Musique, garde à vous. Vous. Gardez. Vous. Faites présenter les armes. Au centre. Présentez. Armes. Musique, fermez les bancs. Musique, fermez les bancs. Armes au pied, repos. Armes au pied. Repos. Benjamin Alongaboni s'est adressé à la police nationale congolaise. Il a parlé de la discipline, mais aussi des élections qui sont en chemin. D'ici 3 jours, la campagne électorale va commencer. Les policiers doivent prendre les mesures qui s'imposent pour protéger les personnes et leurs biens. Mais en tout cas, il a demandé aux uns et aux autres, surtout aux chefs des unités, de prendre les responsabilités
respecter qui sont les leurs. Sinon, ils vont, si leurs éléments sont compromis, ils vont eux commencer par visiter les amigos. En tout cas, de façon très ferme, il a dit. Et vous, de la police nationale congolaise, mon commissaire principal, Capet Kalonda, qu'est-ce que vous retenez de cette adresse du commissaire général de la police nationale congolaise pour cette première parade? En tout cas, merci beaucoup. Vous savez, c'est la première parade que le commissaire général de la police nationale congolaise a tenue depuis depuis ses prises de fonctions. Depuis qu'il est entré aux fonctions, c'est aujourd'hui qu'il s'est exprimé. Nous voici arrivés à la fin de la causerie morale de ce jour. Avant de passer au deuxième point, le protocole sollicite une détente d'une trentaine de minutes en vue de permettre d'apprêter la salle qui va abriter la réunion, le briefing des officiers directement impliqués dans la sécurisation du processus électoral jusqu'à l'échelon de commandant commissariat urbain. Oui, c'est pour cela. Dès sa prise de fonction, c'est aujourd'hui qu'il s'est exprimé devant tous les policiers de la République démocratique du Congo, réunis et représentés par l'échantillon de la garnison de Kinshasa. Ceci, c'était pour donner les ordres. Parce qu'ici, il a parlé surtout de 2 points au cours de sa causerie morale. Il a parlé de la discipline. Il a parlé aussi, parce que la discipline incombe plusieurs choses à la fois. Dans la discipline, nous avons les ports, parce que nous avons la tenue qui ont été dotées. Et cette tenue, on ne peut pas porter une autre tenue à part la tenue bleue. À part la tenue bleue, nous avons ces 3 adjoints qui suivent directement le commissaire général. Nous avons celui en charge de la police administrative et d'appui et gestion et celui qui est chargé de la police judiciaire. Nous avons les commandants des grandes unités, les généraux que vous voyez, et les commandants des grandes de formations spécialisées, nationales et spécialisées de la garnison de Kinshasa. Ce sont eux qui s'occupent de la sécurité, que ce soit au niveau de province, au niveau des communes. Au niveau des provinces, nous avons les commissaires provinciaux. Mais au niveau d'ici, ce sont les commandants commissariats là qui s'occupent de la sécurité dans les communes dont ils sont. Nous avons les commandants, le commissariat urbain, nous avons le FIAC, qui sont classifiés là-bas au niveau de la commune. C'est ainsi que tous ces gens sont représentés ici. Et puis nous avons des grandes directions que nous avons. Monsieur le commissaire général de la police nationale congolaise, mon général, ainsi prend fait la cérémonie de ce jour. À vos ordres, mon général. Nous avons la LENI et l'UPI-HP que vous voyez représenter là-bas. Merci pour ces informations. En langue nationale,
Je vous disais tantôt que Wivin Diata va parler en Kikongo, Marie-Claire Kaboko en Chuluba et Astrid Okongo en Swahili pour l'instant. Ceux qui suivent la télévision nationale depuis le centre de la République, locuteur de la langue Chuluba bien entendu, ouvrez bien les oreilles parce que Marie-Claire Kaboko va vous résumer l'adresse du commissaire général de la police nationale congolaise. Balonji bachondo ambisha balala nwen boso ibika la batu teleja kutu jomba to RTNC to ibika la pa ku inspection générale wa la police wa munda mwaji tunga jetu jitu kujalelo kujikuika la première parade ujumuika la général Benjamin wika la mumutu ilangana ni bampulushi bonso bajibika la muchimenga acha Kishasa nongo kibwaluka ibungwa kubabela muka jitu nga jetu jikala jia kumasungulangana bwase bamona mushindu kai wabobu kujilongolola mpulushi nganyi mpulushi ujumwikala muntu wa discipline muntu eu ujumumanya mujubu wenda mujubu wenze bimpa ni mujubu bikala bamulongeshawu kakwena muntu kena mwikala muntu ujuwenza malu abwenza vinasha nasha kundu achijuwenda hawikala wewa mwikala ni kuva mukole bimpa kuva mwikala mulongeshibwa bimpa to kumanyini mwabowe bujumwikala mula polisi nasha echi chichikala chikondo cha mpulushi kuikale ni discipline ne kumwana yi mushindu kai wa yeye kulamba yi bantu ni bintu byabo walbwase tujibikala tuya kumasungulangana wa kulubimpa ni wabashaji kijibwase aba bikala kaba ibapeta to kaba lukwela bampulushi bwalu fambi jinasha bikengi jibo bwase bobu nkayabo bitaba eshek wabu kadi bikengi bono wewa mpulushi wenza mujumu weba bomu bikengi jibwa discipline jikole jikala koku dumvu ni kumvu kuteka byonsu bijumwikala mulonga mumujimu kibwaluka njumwikala ni umwa wa bampulushi apanongu ye ujumwikala kamona kamba ka bampulushi ujini chabwa kutwambile venda jina tatwa mininganyi twasikilima netu Andre Kalamo mukenge kamona kamba bana betu bampulushi mufundi wangu muyikoboji ni muyimwangalaje mukapepa general mwikala wa bampulushi Toskidila wetu Marie Kaboko butumbi bwanzambi mwane tu mulujiki wa bampulushi ba munda mwajitu ngitoko ngomungalata wetu Benjamin alonga boni banga jiso wa kwangata na kuchikondo bwa kuikila ni bamusheshwa chibango bonso bamujitu ngja ko ngomungalata bwa kubaleja kwa chilumujimu munenke twamene mwanda wa kumpala wa kubwela bwa sebulo ngame bikala mumamusheshwa chibango bajibikala bakutumina ji kabene bijingo pinga jeje baji to bijinga ukwato we mujimu mushindu jiji jam kabia ne bishinga kabdibwa musheshwa chibango ikala jiba ja mujimu uyakunwa maluvu chinwano nansha mwane to marika iyo tatu ninkupinga jila kabidi chiko lukolo to anjikupesha Astrid Okongo walwa sebana betebena Swahili bajibikala binjila bwa kumvwa byoso bijibikala bifitakana mu inspection générale. Iyo Marie-Claire Kaboko, wandugu wapenzi, tunapatikana hapa kunako polisi kuu ya Kongo, ndiye komisa mkuu wa polisi kuu ya Kongo mpya Jemadari Benjamin Alonga Boni amechukua leo kwa mara ya kwanza aweze kuchukua masemi mbele ya polisi yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakona kwamba aliweza kusemea kuhusu nukta mbili, kwani heshima pia kura. Aliweza kusemea kuhusu nukta mbili, heshima na kura. Kuhusu heshima aliweza kuambia polisi ya Kongo juu ya mavazi yao, namna gani wanapasha kujikamata, namna gani wanapasha kuvaa. Haifai askari polisi awe na lewa njiani, haifai askari polisi awe mkosefu wa adabu, kwa anasema matusi mbele ya watu. Inafaa askari polisi ajikamate mtu mwenye kuwa na heshima, pia mwenye aliweza kuadibishwa vizuri kabisa. Upande wa kura aliweza kusema kwamba mnajua kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni mara yake ya 4 iweze kuongoza kura. Sisi askari polisi kazi yetu ni kuweza kukinga raia na vitu vyao, pia kuweza kuangalia namna gani kukinga raia wakati huo wa makampuni ya yenye wafanya siasa wako wanafanya. Askari polisi haiko mfanya siasa. Inafaa kufanya angalisho kwa askari polisi asiweze kuingia katika siasa,
askari polisi iko nje ya siasa. Usiweze kupewa rushwa na wafanya siasa ili uweze kufanya siasa. Inafaa kufanya kabisa angalisho. Aliweza kuwapa angalisho kwa ngambo hiyo, na aliweza kuambia kwamba askari polisi kazi yake ni kuweza kukinga raia. Wakati wa raia wanapatikana njiani kwa kufanya mvuguvugu, ni sharti askari polisi aweze kuwa kinga. Tukiendelea tu, kuna ndugu wa Lingala mwenye anausi ni kamanda makamo Bibi Beli Ituku, huyu mwenye ataweza kutuambia katika Lingala. Mama lelo tomoto tikomona commissaire général ya sika auti kozwa maloba ya mbala liboso ya la police olobiboni. Solo mama Astrid na pesi merci mingi lelo ezali mokolo ya yambo oyo somi ya police nationale ayebi kosola na ba policier po soki ezalaki mpe baya bango nyonso awa place ningaki koka te yango no bazwi ndambo lokola babengaka échantillon mpona kosola na bango makambo ebele. Likambo ya liboso ezali mpona matali discipline, azongeli discipline ezali na biteni ebele. Discipline ndenge ya kolata molato na policier okoki kotambola na tournevis, kotambola na poignard na kati ya na panzi na hotel lokolo komi kuluna. Discipline ezali pe kolata molato na ndenge bakomi na mobeko ya la police. Soki ba bi tenue na biso ezali couleur bleu, langi ya bleu, yotosa ya bleu, langi ya mwindo toyebi yango te. Makambo ya kolata bilambe kesani otie na simotie sakodo ngambo otie loko boy abi ezali indiscipline. Molangwa yo za na molato ya police okoti na sika bamenaka masanga olangwe masanga bongo soki likambo yembango babengi yo balobi yaka kosunga lingambo okosala ndenge mpo za na molangwa pona yo pe moto azana molangwa okobomba ye eza pona koboma te kuluna zai pona koboma te zai pona kolongola bango pembeni ya population pona basala mabete zai pona koboma te ndei soki yo zai na molangwa okoyeba kosala mosala no malamu te azongeli makambo ebele na election eza noko na eza ndeko na yo azali politicien yo olapanda yo parti na yo ezali police nationale okoyi kotia mutu na makambo atali police soko osali yango ozali indiscipliné. Merci papa Edith na pesi au micro. Merci commandant adjoint Beli Ituku pour ces informations à Lingala. Et en Kikongo, Wivin Diata, en résumé, c'est qu'a dit le chef de la police. Matonu mingi mpangi editiala bubu mevanda masolo ya nene penza na lumputu bakebokela yo kozeri moral na mfumu ya basoldat ya bapolisi muzo la tuba nani na General Benjamin Alongamboni mekusa tubila bapulusu mtindu ya kuvusingila pe kutani na bantu tibima na bao ani mekusa tubila ti pulusu ntango mepesa mapensa na bao na ntango ya kupona ma baza banini bafana sala samna kutani na bantu tibima nyane metala politiki metala bao ve bantu bafana tani na bantu tibima pe bakina bilele ya kufuata bafana vuata mbote kwa kufuata vingi mila la mpu yankaka lele ya zulu yankaka botim yankaka mame manga mambo ina mtu ya pulusu kele mtu mosi ya luzitu na ntango ya mambo kele kabome kusabokila ngeko tuba vene mukele na kima ve mtuni mkwenda kuna yokele ve amekusa benda bao makutu bakota mambo ya politiki ve kansi mukempe na mosi ya mpangi ya pulusu lieutenant Tamu Kiuri bangi inki mtindu ngimele nda dibanza ya bubu yae dibanza ya bubu ya meluta mbote mfumo ya ntete ya la police amekatoa kusola tiba polisi nyonso ya bwala ya betu ku Kinshasa ame benda bo makutu mingi na makamu ya imeta la discipline polisi fava na mutu mosi ya discipline ke tambula na yo na nzila nyonso yani ke kwenda polisi ke mutu mosi ya kulata bilele mpamba ve agelata bilele ina bome pesandi na bamfumu na yandi yoke leve alata lele ya couleur nkaka pantalon couleur nkaka botina couleur nkaka ve polisi fava na mayele ya kusala kisalu na yandi yoke kisalu mosi ya commandement ifo azaba inki ntangu yani kuma na kisalu kana bome pesa di place ya kubatela ifo batela place na di bien ya kisalu polisi ke muntu mosi ya ordre yani ke tala bima ya population na makamuna yo na kamuna ya population nyonso na mutindu bome songa ke polisi yandi na makambo ya election akikota ve yandi kuna na makambo ya politiki akivandaka ve kana bome pesa nge mbongo na corruption baka mbongo yina tula na posi bika mutu nge sala kisalo na nge mutindo melomba monu pangi na benu me pesa benu vutu na makambo nyonso betu metu.
Edith ala tala ndambu ya bubu ya mfumo wa polisi mekata kubenda bo makutu na kuvanda na luzitu na emetela mingi ntango ya kuponama pe kuzinga kutanina bantu tibima na bao. Merci à Astrid Congo, merci à Marie-Claire Kaboku, merci à Wivin Diata pour ces informations en langue nationale. Merci aussi au commandant Béli Toukou pour le Lingala de la police nationale congolaise. Capet Kalonda nous a parlé en français. Et Tamoukour Jules pour le Kikongo. Voilà donc, mesdames et messieurs, vous avez suivi depuis le commissariat général de la police nationale congolaise cette adresse, en tout cas la première, du commissaire général de la police nationale congolaise qui a parlé de la discipline mais aussi des élections à venir. D'ailleurs, il n'y a pas eu de défilé parce que dans quelques instants, le commissaire général de la police, avec les commandants de toutes les unités et autres responsables de la police, sont en réunion justement pour se préparer à passer cette période d'agitation politique en toute quiétude et en toute responsabilité. Merci de nous avoir suivis et bonne suite de programme sur la télévision nationale. À l'ère du numérique, la communication demeure encore au centre de la vie. La radio-télévision nationale congolaise reste le vecteur de l'unité nationale. Les informations sur l'actualité de la République démocratique du Congo, d'Afrique et du monde. La culture, le sport, mais aussi les grands événements en direct sur la radio-télévision nationale congolaise. Les infos de dernière minute sur toute l'étendue